domicilié sur avenue Bokiba numéro 20, quartier Yolosi. Commissariat marché Gambela, Ekiri Fourchette, Ekiri Omaye, Bialungana, Moïse Bola Djogo. Adresse Kivuila numéro 37, quartier Mfinda, dans la commune de Ngalema. Il est de l'Ekiri PG. Benza Chris alias Eyano, Ekiri américain de Barumbu. Groupe mobile d'intervention Kinshasa Centre. Lumbala Mala Lokake Vital alias Le Babe. Lokake Vital alias Mugabe. Ils sont de l'Ekiri bataillon et Russie. Membre de l'Ekiri américain. C'est le chef de l'Ekiri d'ailleurs. Il est auteur du meurtre du brigadier en chef Moukoko, matricule 119 740 188 63 36. Donc ces messieurs avec son Ekiri, ils ont tué un policier par machette. C'est le chef de l'Ekiri, Chamaïk Orange. Wabelo Pressa Herman, alias Aboma Relation. Soka Benjo Tombo Lobo. Léonard. Ousanawa. Yaka. Yaka la bango nyonso liboso na bengi atombo Lobo. Lukusa Molaï patient. Léonard Luamanga, on a bengi Otombo Lobo. Fabrice Moui, Jérémy Badibanga, Romain Diaye, Emmanuel Ambaye. Bato oyo ne bakangami pe na maboko na bango police et saisir 6 motos. Ba moto ya moi tomemi yango ote mokonzi omona yango pe lisusu na maboko na bango to saisir arme AK numéro 62 22 66. To saisir arme wana na maboko na bango pe ba machette. Yango wana na kombo ya commissaire provincial
na mitindo ya commissaire provincial ya police ya ville ya Kinshasa. Tozosenga na baye nyonso bazalaki victime ya vol avec violence ya bamoto baleka na groupe mobile d'intervention Kinshasa Ouest oyo ezali na Kamp Fungula boya na ba document na bino soki ete emonani ete ba document e correspondre na châssis oyo eza na moto nde okoyeba ko récupérer moto na yo parce que musala ya police ezali mpona kobatela bato na biloko na bango. Voilà message ya commissaire provincial ezali ete oyo nyonso azalaki victime babotolaki moto na makasi. Excellence, Monsieur le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur, Sécurité et Affaires coutumières. Monsieur le commissaire provincial de la police nationale, Jean Kassongo, Monsieur le membre du comité de sécurité de la ville-province de Kinshasa, distingués invités, en vos titres et rangs respectifs, j'aimerais d'abord m'adresser au Kuluna, mais pour la circonstance, j'aimerais m'adresser dans une des langues nationales de notre pays, Lingala, parce que nous sommes ici dans la ville de Kinshasa. Et à Kinshasa, nous parlons cette belle langue que nous appelons Lingala. Excellence Monsieur le vice-premier ministre, Ndenge omoni ba kuruna oyo ezali mbala liboso te, ezali na base ezali 7e ou 8e vague oyo eza représenter la population oyo toza représenter lelo na vice-premier ministre et ministre de l'Intérieur. Donc je crois bien c'est la 8e vague. Il y a Bakuruna Oyo Tossi Kokanga depuis 4 ans. Mais malheureusement, à chaque fois que nous avons Kokanga Bakuruna, ba récidiviste, c'est-à-dire bateau Tokangaki, Mbalo et les Kaki, Tokangi Bangol Susu, Mbala Oyo. Ceux qui tokangi bango, tant qu'on va la justice, batiki bango. Tokangi bango, botini bango, na Katanga, na Kanya Makasese, tant qu'on va Banyamuki, Babisusu, Babimeli Biso, Bisusu na Kinshasa. Mais Kikuru n'a pas bâti karaté, police. C'est vrai. Il y a eu occasion pour la Bisso. Il y a qu'on féliciter la police nationale congolaise. Il y a qu'on féliciter la police provinciale. Oyo et Kambami na général Kassongo Silvano. Basali Mosala ya monene ya Okanga Bakuluna. Okanga Bakuluna Oyo Elikolbate diminution ya ba crime. Parce que l'isolo ya Kuluna ils allaient pour monopoliser débat public. Biso pour les cas, les Congolais, les Quinoises, les Quinois, les Kaka, Kuluna, et les qui, dans le quartier de Biso, il y a Selembao, il y a Makala, il y a Kisenso, il y a Massina, il y a Banzalemba, il y a Njili, il y a Kimbanseke, Kigasani, et ainsi de suite.
Kikuluna ba Kinois aussi tolembi bino toyebi lisusu eloko tokosala na bino te. Tango biso tomandeki kokola na kati ya ville ya Kinshasa oyo depuis bomwana tokosala mwa masano ya ba judo, ya ba karaté, ya boxe po de temps en temps toyokanaka mpe mwa solo eza boye te. Tozali bekiri na biso ya bitumba ya makofi so bosakani tokiti na terrain tokei tobundi oyo bino baekiri na bino makasi na bino kaka na machete bayuma nde bozana bavrai bayuma bacriminel babanda esi baduru bavrai baswapante bino bacriminel bamiso na bino mavendre osala biloko bomaka bato bokotelaka bato na bandako bopapaka bango machete bobotolaka bango biloko na nzela bobomaka bango ezali pasi mpe mami mais police asutisi bino oyo bozalaka d'habitude na bahabitude ya kokima ya koliamuka mbala oyo bokozwa susu moyen naki parce que trop c'est trop. Excellence monsieur le vice-premier ministre esengeli mbala oyo tozwa bamesure ya kafu ya makasi mingi koleka po ete bacriminel oyo bakoka lisusu kokima te. Police asalaka mosala doublement te bakangi lelo bazwi lisusu na se ya mikolo kokanga le même kuluna oyo bakangaki lobi ezali pasi mingi. Justice esengeli esala mosala na yango po ete bakuluna oyo bakende motako bakende libela na bakasho soki bakatela yango baprison ya vie bakatakaka kuna basukaka kuna vie na bango esukaka na prison ti libela na libela pamba te bana Kinshasa balingi kuluna te na mikolo koya tokopropose mwa plan moko na kati ya ville de Kinshasa po totala ndenge nini tokolutter encore efficacement contre kuluna awa na kati ya ville de Kinshasa. Tobandaki opération tia machette na se bakuluna batia machette na se mais tomoni ekoki te. Il faut qu'on passe ce qu'on a encadrement na ba jeunes volontaires oyo bazala kata ba commune oyo bazala kata ba quartier to salisa bango sport parce que tomoni ba énergie na bango voilà bazala ba chômeur mosala bazala mona ngilita ka kuluna il faut salisa bango masano ya karaté ya judo et ya boxe sans oublier le football. Mais binoté. Excellence, Monsieur le Premier ministre et ministre de l'Intérieur, la jeune Oyo, Tokosala encadrement, Namasano, Yandembo, c'est-à-dire football, Namasano ya judo, Namasano ya boxe, Namasano ya karaté, Namasano ya lutte, ezali ba oyo te, ba oyo basikakei motako, ndenge bakeboye bake motako. Oyo batika na quartier nde tokosalisa mosala ya ba arts martiaux. Bayekola ba arts martiaux mpona koprotéger bandeko na bango, mpona koprotéger baninga oyo bavandi na bango. Ndenge biso tobandaki kokola soki baninga baye kobundisa bino boyebi nini ya kose protéger. Mpona yango bajeune ya Kinshasa esengeli babosana kikuluna bayeba koprotéger bandeko na bango.
Ceux qui ont Koulouna dans le quartier, il faut qu'on ait de l'aïe. Koulouna, Azali Mabé Mingi, qu'on est quand même Bandoki. Donc il y a dans l'église des réveils Mingi. Pour la combat spirituel, au Bengana, Milimo Ambindo, Milimo Mabé, Milimo Bandoki. Et Bandoki, il y a des Bino. Bakuluna ndenge bozali awa Uvandia ozali 1290 bandoki ya liboso ezali nde bino oza baolo wala bandoki bino nde bandoki oza koloka bana Kinshasa. Alors félicitations à la police ndenge mosali mosala oyo ya monene ya kokanga bakuluna oyo bazali koseme désolation Bazali Kopoma Bandeko Nakati la ville de Kinshasa. Félicitations à Yopé Lukola, Excellence Premier ministre, ministre de l'Intérieur, Nandenge Oué l'avant, souffle nouveau pour lutter contre un phénomène Oyo et j'ai compris que ça ne passe si Nakati ya Kinshasa. Tata Mokonzeko Nabiso. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali komona pasi mingi mpona kotombola nkita ya mboka na biso esengeli biso tosunga ye totya maboko mpo mboka ekende libusu me bino bakuluna olebo yeba pasi oyo Kongo azali na yango pasi oyo tata mokonzi na biso azali nango kobanda bitumba oyo tozali nango na este oyo président ya Rwanda a cotisé la biso bino boza kotala nati baza koboma biso na est olebo kota mosala soda bokende botia maboko po tobengana banguna bino mpe boza koboma biso na kati ya Kinshasa. Donc vous allez même pire que ba M23 parce que ba M23 bango baoti mboka mopaya bino bobika bano to boti baleki oyo to bokoli bozali koboma bandeko na bino na kati ya mboka na bino ba M23 bauti na Rwanda baza koboma bakongole na Rutshuru na Nord Kivu na Beni na Butembo baza koboma bakongole bino mpe boza koboma bakinois na kati ya Kinshasa. Donc vous allez bandoki. Et on a mis sur le nom Barondo. Banto il y a deux qui parlent. Baloyo, Bouki Moutako. Excellence, monsieur le Premier ministre, monsieur le vice-premier ministre, ministre de l'Intérieur. Bakuna Bangoyo. Vous allez payer dans le lobby pour le Bango. Présentation et Salamaki. Nico Yangoyo, Natikelio Malouba, pour s'adresser à la population quinoise. Et au lobby la Makulu Nagoyo, au pays sa directive Nini, Boulamatari à Okamata, pour être phénomène Oyo, Yakuluna et Sila, Nakati, Yambo Kanabisu. Merci. Namaloba ya gouverneur, Tobengi Naboto Sipenza, Excellence Monsieur. Merci beaucoup, monsieur le gouverneur. Merci, monsieur le commissaire provincial de la police nationale. La ligne Naloba va s'adresser à Bandeko Oyo. Message à Liboso. Ceux qui vont y bagater, mokonzi ya mboka ntango aponi ngai nakoma ministre de l'Intérieur en charge de la sécurité apesaki nga mission alobi na ngai
kende osilisa insécurité. En d'autres termes, obino bakulu na bozo sala kombo nango insécurité. Oza koboma, oza kozokisa, oza koyiba, ozali kobotola, ozali kosala makambo nyonso ya mabe, ozali kovioler bana basi. Ça s'appelle de l'insécurité. Mokonzi ya mboka alobi yo nazo nommé yo na mission principale kosilisa makambo oyo wana. Elingi koloba na ye mpona kosekisa bino te. Pe naza na posa ya kosekisa bino te, naza na posa kobondela pe bino te. Posa na nga ezali kosilisa insécurité oyo bozali kosala. Elingi koloba epa na ngai bolimbisi eza te. Ti boza boye à partir à lobi bakotinda bino na ba juge na bino. Toko engagé ba avocat ya république po balandela dossier na bino po bozali babomi. Ozoboma même ba policier na biso oyo baza ko sacrifier vie na bango mpona kimia izala na kati ya mboka. Ozali ba citoyen hors société, bolingi société te, bolingi Congo te, bolingi pe congolais te, ozali babomi. Esengeli to traiter bino comme tel. Tant que Barosi s'en condamné bino, ngai na veiller personnellement. Au sala boloko na kata Kinshasa te. Boloko na bino, au sala mona angenga. Bakotinda bino pe na kanya makasi c'était. O kati na bino ebele. Bazala ikuna bakimi bazongi awa. Boko kende lisusu kuna te. Kanye makasi se ezali esika ya babandi te. Ezali esika ya ba criminel te. Bakotinda bino na angenga bulo luzumu de bisika bino bokende kosala boloko. Nalingi à travers message oyo nazopesa awa baye baza na ndako peut-être bamosusu baye na stade awa kotala ke tokotika bango tranquille te po moto alekaka leta na makasi aza te. On ne défie pas l'État et on n'intimide pas l'État. Ata osali ndenge nini, okorégner 1 mois, 2 mois, même une année. Yeba ke ezali na mukolo, l'État akocha o maboko. Preuve, bakangi bino. Eza na ba oyo basi bakangama, batika bango. Eza pe na ba oyo bango bakima kaka mbalo bakangi bango. Alors cette fois-ci, puisque mokonzi ya mboka alobi, il faut insécurité ici là. Denge gouverneur alobi, ba Rwandais baboma ba Congolais na est, bino awa baboma ba Congolais na kati ya Kinshasa. Okeseni na ba Rwandais nani. On va vous traiter durement et nos avocats vont requérir bakosenga ba peine oyo ya likolo pour que epesa exemple na ba oyo baninga na bino batikali baza ko continuer ko boma bato. Ezali message na linga ko ibisa bino. Na ibisi bino ya liboso na yepona koseka na bino te, na kosekisa ka bino pete. Na yepona kobondela bino te, même makam gouverneur a lobby et bazo abatuana baba na koye ko na sport et pas na ngai ezati.
soki bakangi yo na kuluna esika na eza bolo kanya makasi se lisusu te oyo akondima kodepose machete na ye abimi amitiki na maboko ya leta alobi ngai naza mobomi nasali mabe ye nde tokoki kosolola na ye mais oyo bakokanga na opération policière boyeba boye mbala oyo ekozalaka police moto ekotrake bino te même l'armée commandant suprême asapesi nga instruction je vous informe armée na la police bakosangana mpona koluka kulu na bisika nyonso azali bien parlé mpe ekosalama na ndenge olongo bani on va vous arrêter partout où vous vous cachez bakokanga bino mpe l'état akozwa les dessus likolo na bino j'instruis le commissaire provincial kobanda na ngonga oyo nazoloba bato oyo batelemaka na babalabala wana na boulevard du 30 juin baza kodiembela na mituka ya bato bazosenga bambongo bazali kobotola bato batelefone kobanda boulevard du 30 juin ti boulevard Lumumba na aéroport bazali cible ya kokanga kobanda lelo baekiri wana evandaka na boulevard yango na boulevard bazosenga mbongo na butu bake kokata bato machete général olandi ngai kobanda lelo tolingi lisusu présence ya bato wana na boulevard du 30 juin te esengeli kokanga bango nasengi na bacommissaire ya badistrict moko na moko na bisika azali lutte contre kuluna ezali priorité na bino esengeli kinoise et kinois va retrouver Kimia. To déclarer guerre contre Baye Nyonso, Bazali Kosala guerre, na paisible citoyen quinois. Ça sera sans merci. Yo zo machette na yo, limana barabala, ukokutana na l'État. P. Toko associé population civile o bazali conscient bako infiltrer bino toko kanga bino moko na moko likolo mbeto na yo olali omoni kaka tokoti tokangi yo baya auditora bakokende namoni ba policier indiscipliné awa tokolandela bango pe tokosenga bapene ya makasi ti kolongola bango na la police oyo aza koopere na arme tokotinda ye na auditora oyo azokata bato machete tokotinda ye liboso ya juge na ye soyez rassuré mpe soki boza na baparent oyo bazoyoka soki bobongisi mbongo mpona kokende kosala badémarche ndenge bomesana batika bamiyibi oyo mbala oyo ekosimba te ekosimba te aussi longtemps que nga na kozala ministre en charge de la sécurité na kolache kuluna te olaningati tozo naye kosekisa bino te naza mpe na posa koseka na bino te. Voilà, je me résume. Bino Anginga, après condamnation. Commissaire provincial, Longola Batunion Sonabarabal. Vraiment, la sengi, j'insiste, la lingi di susu komona, Batuana ya balabala wana, te kobanda lelo.
message Oyo et Golegana TV, ça suffit comme sensibilisation. Vous passez à l'acte. Il n'y a pas une mesure que autant il y a sensibilisation exatée. Obimaka bozo bima, bomoni bango mana okanga bango. Mboka tokoki vivre na mboka na désordre te. Batu nyonso awa omona baza na posa o tokende poto o tokende boyi. Soki bakomi kuna, les gens vivent normalement. Soki baye awa désordre, il faut ici là. Pe nazo senga na population o baza kolanda. Batu nyonso oyo bafanda toujours na kati ya population. Population boyebi ke bazaka bamiyibi, boyebi ke baza babomi. Mais ceux qui vont dénoncer bango te. Yozi kulu na côté na bino obomi. Kulu na côté na bino ate obulisa kulu na côté mususu. Abomi bato côté mususu. Yo mutozo bomba kulu na ndako. Yeba ke kulu na mususu na pe ekoya epa na bino tant mususu ekozokisa yo. Alors la seule façon de combattre le phénomène, il faut qu'on dénonce bango. Soki yo papa, yo maman, aza kuluna, toko kangaye, toko chei nabu. Et puis boyeba, chacun de vous, oya akozwa mbongo akanyaka, service de renseignement, et qu'on dénonce akozwa etumbu. Paix. Oyo magistrat amesana kozwa mbongo pona olibere batu neti ba oyo yepe toko assimiler na ba criminel puisque azo aider mboka te, azo aider société te, azo participer na ba crime bato bazo ça. Et nous allons veiller sur ça. Na senga ki ba konzi la justice bazala mais malheureusement communication il est bien te mais toko solo là. Puisqu'il s'agit d'une cause nationale. La sécurité nous concerne tous. Les policiers qui nous sécurisent est insécurisé par Bandeko Yabakoulou. Yo magistrat, oyo ozo libéré Moutou aza coupable. Moutou aza mobomi. Lobby, Moutaka Moutou ano libéré père Akosa Laomade. Alors, essayer les sociétés, tous se souder contre Batu Oyo. Tous repousser Bango en dehors de la société. Tous rééduquer Bango, ceux qui m'ont commis Batu normaux, tous ont mis ça Bango dans la société. Voilà, Malouba Nazaki Nango. Je vous promets encore que Bino Bobebi. Et Baonyo Stokangambalo Yo, Babebi. Toko équiper police Nabiso pour que ça la fasse na toute éventualité. Nous avons la police na makasi azake. Obimi ba paquet, oluki ba kisi, osali ndenge nini, on finira par mettre la main sur vous. Toko landelango. Nauti koloba awa tangu nazoloba magistrat azali magistrat civil pe magistrat ya par bokanga minoko di ferme bokanga na makele na bino Bakonzi, pas à bonheur la bango. Awa botelé maté, journaliste boleka. Awa te.
Et... Ah! Au centre. Porté. Arme. Musique. Au vice-premier ministre. Ministre de l'Intérieur, Sécurité et Affaires coutumières. Excellence. La cérémonie de ce jour terminée. À vos ordres. Chigara tuliyoko kwesi